Bonjour, bonjour à tout le monde. Ngam tunabino Gilmas toujours, Gilmas, Gilmas. Awa, harmonia fere gola. Et la musi, Elton John. Elton John aza koyemba na album harmonie to ezaka ka fere gola mtu ayembi. En tout cas, mtu ayoki ba biloko wana, ayoki ba audio ti koleka, ezako leka ba partie mike mike na studio, auti ko refinaliser makambu nyoso. Bakata ya kimbombi et bakata ya makambo o déjà ezako sanose. En tout cas ba salamu na bino ba sandi bete ke bino ba tubolinga ka pena fe regola bino ba golwa nyoso de partout dans le monde bino ba matière ya bonne musique boza la ba spiritas ya Eritier Watanabe ba wario ya Fally Ipupa bino ba tubolinga ka pena Karine Mokonzi la Chine bino tu o boza na posa pena ya bonne musique ba fan ya Inos B bino tuba ya cappuccino le bogari ya maison mère. En tout cas makambo eza awa album harmonie eza nde eloko yango nde makambo na miniti oyo mutu nyonso auti koyoka nzembo wana ba extrait wana ya nzembo oyo ekobima apres okoyoka eloko. En tout cas nakebi te nayebi te ti sikoyo soki feregola aza kobombela biso ete ayembi na Elton John to mungongo na ye moko kaka nde aza komultiplie yango na sanse wana. Soki totali biloko asalaki na Desembre akosaki pena bafani na ye asali nete aza kobimisa eloko ekobimisa okoyoka eloko nzoka nde aza kobomba eloko moko boye aza kobomba eloko moko eza na linye ya opera eza ondire ba sefoni moko boye mesika mixe yango na ndenge ya rock. O nzembo oyo mutu nyonso oyo auti koyoka deja eza na place moko boye aza kosimba piano ye moko aza kosala neti kobeta piano ezoleka neti na ba 10 secondes moko bazape yango biso toyoki deja ba 10 secondes wana eza kolakisa biso deja eza makambo nzembo otamusu yango nde koya kolongola regarde moi na ba donne oyo eza kopesa telema regarde moi yaki na niveau ya likolo makasi ata soki tolobi ndenge nini mutu amata akita mutu aza na posibilité ya kolongola na niveau oyo ezali aza te parce que ebetamaki na systeme oyo biso tomeseni te abeti na rythme oyo tomeseni koyoka te mungongo oyo amataki nango ba octave oyo amataki nango na mpona koyemba nzembo wana mutu ata moko te akota na niveau wana yango sika nzembo oyo. Pour vous dire, j'ai même ma main à couper et le bas Watanabe. Nzembo oyo ekolongola, regardez-moi. Si ka eloko naza komi tout na fe regola, pourquoi oyo ekolongola, regardez-moi na minute. Kaka na ba 4 mois ya nzembo oyo ekolongola. En tout cas, ekosala bien po, soki osopi en même temps album mobimba. Tika kopesa ka biso ba appétit, ba sentiment ya boyo. Oza kopesa biso nzembo moko, otiki. Nzembo moko, ofandi. Tiebla biso album complet boum to bunda nango pesa ba melomane na yo ba bunda na album tiela bango album sur le marché basa kana nango basa pela nango basa pel sapeyo faso oyo mutu na biso Fally Ipupa Elmar Asali Eritier Watanabe Asali eloko tokosenga nayo nzembo oyo penda onga na uti koyoka na uti kolanda eza na balinye moko oyo susu ya sika ozomema na musique na biso. Sika lukela nzembo oyo penda bato bakosala marketing nango bato ya solo bakosala ba promotion bato nyonso bagolwa na yo nyonso baza kosepela neti tresi wana oza kolongola ye na nzela na yo ozobimisa ba marka oza ba trezo okongolwana na nzela na yo sika bato bakozwa makambo zwata bato oyo bazaka deja na baniveau ya poto bato bayebi benza penza ndenge nini bakotaka makambo ebele parce que bato na biso ya kini baza mwa limite kaka na kapitale wana bato ya libanda baza na posibilité ya kokota ba Suisse ba Schengen wana mobimba baza na posibilité ya kokota mpona kosala ba promotion bato ebele baza oza na bagolwa ebele bino bagolwa bozaka nde makelele ebele bino bafani nyonso ya wenge muzika bino bato bolingaka pena feregola bino bafani ya BCBG maison mère wenge a général bato na bino bango baza kobimisa banzembo makelele ya pamba bolakisa bango ete wenge ne tombera jamais bolakisa bango ke bino nde bosali generation ya miziki ya lelo ekontinue bolakisa bato bolakisa monde mobimba ke sa wenge mawa plein kotoyo Fally aza kodemontre force na ye na ndenge ya marketing faso aza kosala promotion ezolakisa force na ye ke en tout cas ye sedi wenge ndenge alobalobaka toujours ke ye akoli na esprit wenge sika bino sika bo ye akoli na esprit wenge bino bobotami na wenge bango bakoli na esprit ya wenge bozo comprendre différence wana
fali akoli na esprit wenge bino ba fere ba ezala ba héritier ba cappuccino le bogar ba seleo scram ba Bill Clinton bino bokoli na wenge bino bokoli na wenge esprit ya wenge za butu azako azako zua eloko me bino bokoli na kati ya esprit wenge bino bakolo esprit wenge bola kisana monde mobimba ete bino nde bino bosi pubanzembo yango ezako bima miyanji mi demwe bimaki tozo mwona ba done za wana antuka bosi ndenge bozako mema eloko enini miyanji mi demwe bozo sala bie nenge bozako mema peto kose bozo sala bie harmoni yango yes eko yesu na banzembo tomeseni koyoka te ezo ya na banzembo neti ya ba regarde moi oto meseni koyoka te oto meseni kolanda te na minicho yo bobo ngama bobo ngisaba karte de kredi na bino bobo ngama bobo ngisaba email na bino bo sabone ebele na ba platform ba, ba Spotify ba iTunes ba Deezer ba platform o nyoso boyebi ke boki kokota pona ko streamer musique pona ko télécharger bokota bokota po ba musique nzemba nzembo lelo za kasu share te 1 dollar 99 tolo ba 2 dollars okozala no deja na nzembo moko masanga boni boza komela masanga ebele boza koliaka ba kabri na ba terrasse me ba mbongo ya ya sedia ko sipote ba masa mabino bosa la box ko kisango pe na bosomba pe banini ba regarde moi ndenge bosomba pe banzembo ba harmoni ndenge bosomba ki nini oyu miange mi de mon bosomba harmoni ndenge bosomba ki tokos de bosomba harmoni ndenge bosomba bozosomba pe acoustique ya vie de la forêt bosomba harmoni ndenge boza kosomba ba musique ya batu nyosi ya ya cappuccino wana kabaka te pe generique moko kitoko bosomba ndenge boza kosomba ba nzembo ya Inos B ba best yena Damso ba Olandi ba Yope ba nzembo ba chef d'œuvre yango eza wana bosomba somba bosala penda batu wana kitoko tata mwana za kobeta sete ya suka lisusu côté marketing batu oyo baza kosala marketing ya artiste munene neti Ferre Gola il faut boye banano valeur artiste ya Ferre Gola artiste valeur na iso ki boyebi bokozala capable na capacité nyoso ya kosala la promotion bino batu boza kosala promotion ya Ferre Gola bozoye ba penda capacité na yete bozoye ba valeur na yete bozoye ba pe munene na yete yango boza bozoko kate soit Ferre Gola za kilo makasi pona bino yango bozoko kate bondi ma défaite bo pe sa Ferre Gola a lukaman bato bako sala bako zala na capacité ko gérer so ki bozoko kasuko gérer yete boye bisaye bozala na kobanga te pamba te er harmonie ko bima azala na bato baebi kosala marketing o bakozieba kosala management kitoko po makambo kende liboso en tout cas ba salamu na bino batu nyoso bino batu tu oyo boza kotala ngai ozala mutoza na nord penda na pesi bino mboti ba Douglas Ngongo mukolo Ottawa ba Gerto Kipoliongo otrimadi Kibonge Amisi mukolo Vancouver ba DJ Ore boza ebele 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 ba Abed King Kaluta boza atuka na zoe bateso na bandela ba DJ Lukombo ba Joe Swale le bogard du Canada boza ebele na biteso na lobanini boza ebele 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 en tout cas merci na ba message ba Diedo le roi du Sud bangonyo soana donc baza bato baza pre bazo zela basi basomba somba deja ba miange mi demo basomba tokos de baozela sika harmonie po bakota pe na masolo. En tout cas, on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble. Bino batu tu ya ba États-Unis, bino batu ya Amérique pena. Boze harmonie yango ezako ya. Est-ce que bosi bo sa registrer na ba ba plateforme nyoso pona ko télécharger, pona ko streamer ba musique na ya ya ya, ya Ferre Gola na Canada ko to na zo bosa na te bino tu oyo pena bolinga kan bonne musique. Ba tonto firme, ba vie moko bo ya bogari ya mulai. Toki toke na ba France kuna na invitation na lo natanga nani po tellement que boza ebele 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 en tout cas ba album na bino yango yo eza ko bima eza ko inda deja bino batu ya Allemagne masolo yango yo bosa registrer boko tapena na ba boîte soki pe bosa bosa bonate na boîte ya ba ya nani ya Ferre Gola boko ta na Ferre Gola TV bosa registre kuna bokota na ba site ba Inos B bosa registre ba Fali Pupa ya LBG Cappuccino ya ba Deplik Pomba bazae bele ba artiste wana nyoso ba eva ba héritier wata ba vieux Werason
Boko tapena bo sabone bo sa registre kuna po esala kitoko makamu na bango kende bien pona lokumu ya Congo. Congo toujours, Tongo toujours. On est ensemble.